Bonjour, bonjour, bonsoir. Eza ngai ya bino, leki na bino, yaya na bino, mwana mama na nkombo ya Gosette ya Kiese. Oyo eza eloko na bino Kingakati. Tofungolisi Kingakati, Kingakati yango oyo efungwami lelo le 10 décembre 2022, ah, fin de l'année. You enjoy it. Yango oyo eza esika obunga te na wesege, esika obunga te, eza simple comme bonjour. Eza na wesege, na avenue Ida numéro 55. Oza na besoin ya biloko olia, biloko nyonso oza nango besoin, benga Gosette ya Kesi. Numéro na ngai ezali 07 4 12 14 10 10. Na baanglais 074 12 14 10 10, 074 12 14 10 10. Chez Gosette Kingakati, yango oyo chez Gosette Kingakati. Oza na besoin ya emporter, obengi numéro yango wana. Oza na besoin ya takeaway, obengi 10 minutes, 20 minutes, orécupérer ya biloko na yo. Kingakati yango wana, kolia, komela, kolia bien, komela bien, awa erataka te. Bina file, Nzambe alola pambola bino. Eloko ya moninga secret na mokonzo mpe asepela mpe na oyo ya yo, oyo aboya asala mokili na yo abana bibabebe. Lancé par le commandant suprême des forces armées de la République démocratique du Congo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, pour la défense de la patrie dont la paix n'est plus négociable. 10 000 jeunes ont répondu à l'appel pour bouter dehors l'ennemi de la République sous couvert du mouvement terroriste M23. Sous une pluie battante, signe de la bénédiction, le président de la République a effectué le déplacement du centre d'instruction de Kitona, situé dans la périphérie du territoire de Moanda. Il est ici pour d'abord réarmer moralement ces nouvelles recrues, car la mission de la défense de la patrie est noble. Ensuite, s'imprégner des conditions d'hébergement et d'apprentissage des nouvelles recrues des FARDC venues de toutes les provinces du pays. Une représentation qui rassure la population congolaise. Tête chauve, tenue désenfilée, ils sont estimés à plus de 10 000 volontaires, des vrais jeunes patriotes décidés d'en découdre avec le Rwanda qui s'est trompé d'époque dans ses manœuvres de la déstabilisation de la partie Est. Bien défendre l'intégrité territoriale et assurer la sécurité des Congolaises et Congolais contre toute agression ou attaque d'où qu'elle vienne, c'est le mot passé à ces nouvelles recrues à qui le commandant suprême demande plus de discipline et d'abnégation, mais surtout ne jamais trahir la patrie. Votre devise. Le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a rassuré les différentes unités de sa totale disponibilité à prendre en charge tous les problèmes liés au vécu quotidien des soldats ainsi que ceux de leurs dépendants. Naye lelo kotala bino, bino bamapinga na biso ya kala na mpe baoyo bakoti sika, oyo babengi na lopoto barecrue, mpo na kotonda bino botondi ya maemanso bozali kosala mpo na ekolo na biso Congo. Mpe naye koyebisa bino ke mosala oyo bozali kosala ezali mosala ya motuya mingi. Esengeli biso bakonzi ya mboka tozala na attention makasi na maye manso matali mosala na bino mpe mabota na bino. Du haut de la tribune érigée pour la circonstance, le chef de l'État a également évoqué la loi relative à la programmation militaire en cours d'examen au Parlement, une disposition inexistante depuis plusieurs décennies. Avec la mise en œuvre de cette loi, le garant de la nation entend réitérer sa détermination à redorer le blason terni de l'armée nationale et à lui restituer son prestige d'antan. Nakosala bino ba promesses mingi te, na preferer nabandaka kolakisa bino na ba actes, bokomona bino moko ndenge mapinga na biso ekozua valeur, ekozongela valeur nango ya kala mpe ekobanda kobangisa banguna nionso oyo bakozala na makanisi ya ko attaquer mboka na biso. Gouvernement etindaki loi oyo ya programmation militaire na parlement esali ba mbula na banza banda ba periode ya ba independance wana loi wana ezalaki te. Tina ya loi wana ezali nini? Ezali ko organiser armee na biso, koyeba nombre ya effectif, koyeba ko equiper armee na biso, koyeba ko gerer yango de sorte que bana mboka, mapinga bazala na ba conditions malamu. Yango wana loi wana eko permettre biso sikoyo tobandaka kotia mbongo oyo esengeli kosalisa bino na maye manso oyo nalakisi bino wana. Likambo ya pasi, likambo ya canaille, likambo ya motema mabe, koyiba mbongo ya ration ya ba soda ya mapinga, makambo nionso wana ekosila abuo pia. Bien auparavant, le commandant suprême des forces armées et de la police nationale congolaise a assisté à la parade et honneur militaire accompagné de la fanfare pour le passage des troupes en revue, assurant ainsi la solennité du passage historique du chef de l'État sur ce site. Le clou de la cérémonie aura été ce briefing à huis clos avec le commandant de la base et autres hauts responsables des différents départements militaires et une visite des installations de la base militaire de Kitona. Et les bus sont déjà là, d'ailleurs, je crois que vous devez être au courant. Je pense qu'ils doivent être encore au niveau de la douane angolaise ou la douane congolaise de Lufu, en attendant de descendre sur Kinshasa. Et ce n'est que le premier lot. C'est un lot, je pense, d'une centaine de bus. Mais il est question d'en avoir beaucoup plus parce que nous allons aussi desservir les provinces. Donc vos camarades étudiants des provinces vont aussi pouvoir rouler dans des bus pour étudiants. C'est du jamais vu dans ce pays. Eh oui, le président de la République a dit vrai. Le lot de 120 bus Transacademia sur les 600 commandés de la Chine par le ministère des Transports est arrivé en RDC le vendredi 9 décembre 2022 par la cité frontalière de Lufu dans la province du Congo central via le port angolais de Lobito. À l'entrée des bus en RDC, les Congolais présents sur place ont scandé des chants à l'honneur du président de la République Félix Tshisekedi, initiateur de ce projet en faveur des étudiants et que son ministre des Transports, Chérubin Okende, matérialise. Ces bus de marque Ankai qui viennent résoudre les problèmes de mobilité des étudiants, comme l'avait promis le président de la République lors de sa visite à l'Université pédagogique nationale UPN le 5 mai 2021, sont venus avec des pièces de rechange toutes neuves. C'est la délégation du cabinet du ministre des Transports, autorité contractante, accompagnée de la cellule des passations des marchés publics et des partenaires chinois fournisseurs des bus qui ont procédé au dédouanement de ces engins pimpants neufs, tous climatisés, pour le grand bonheur des étudiants congolais. Dans le cadre du service après-vente, les 9 bus tombés en panne du fait de la mauvaise conduite ont été pris en charge par les Chinois qui sont venus avec les ingénieurs qui ont participé à la fabrication des bus pour assurer le suivi des Lufu à Kinshasa. Après check-in et ravitaillement en carburant, les bus ont pris la route pour la capitale. Le long du parcours, la population n'a cessé d'ovationner les bus Transacademia. Bana bakobotanga ya ofele, umela papa, umela beton senka ya yo Fatshi, umela beton signati. Arrivés à Kinshasa le dimanche 11 décembre 2022, les bus ont été réceptionnés par le ministre des Transports, Voies de communication et des Désenclavements, à qui Félix Tshisekedi avait confié la lourde responsabilité de mettre en œuvre ce projet. Tel un général qui passe les troupes en revue, Chérubin Okende a marché plusieurs centaines de mètres sur le boulevard du 30 juin, envahi par les bus aux couleurs des Transacademia. Parmi ceux qui ont conduit ces bus de Lufu à Kinshasa figure une femme que le ministre a encouragée. Du boulevard du 30 juin, le ministre a embarqué à bord d'un de ces bus étudiants. Le président américain Joe Biden, 49 chefs d'État africains viennent de participer au sommet États-Unis d'Amérique Afrique à Washington. Pendant 3 jours, le président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo et ses pairs ont pris part à des travaux et des rencontres thématiques diverses ayant pour objectif la consolidation d'un partenariat stratégique, politique, économique et sécuritaire entre les États-Unis d'Amérique et l'Afrique. Il ressort de ces sommets que les États-Unis d'Amérique vont investir 15 milliards de dollars pour le commerce et l'investissement en Afrique. Les USA soutiennent l'octroi à l'Afrique d'un siège permanent au Conseil de sécurité de l'ONU. Les États-Unis souhaitent aussi l'intégration de l'Union africaine comme membre du G20. On retiendra que durant les sommets, la RDC, représentée au plus haut niveau de l'État par le président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, a fait entendre sa voix pour dénoncer l'agression injuste dont elle est victime de la part des terroristes du M23 soutenus par le Rwanda. La RDC a aussi fait savoir sa volonté d'attirer des investisseurs américains désireux de créer sur place au pays une industrie de transformation de ces matières premières stratégiques. Boyoki likambo ya mbula oyo enoki wana na boza lokola ya donc bino bokomi faible bien ndenge boza so na makasi te. Mabele oyo ya bino to ya bino te. Alors bongo ndeni bato na bino bozotika bakufa ndenge wana, eza normal te. Boza na kanda ou bien nini wana likambo? Nabandaki koloba tout à l'heure, ozali bato otelemaki na mabilo ya Congo, yo nde mokonzi ya mboka, yo nde chef d'état major, commandant suprême des forces armées, yo nde magistrat suprême. Kasi oyo ya biso magistrat coutumier, okoyoke mokomi mabele mpe na besoin oloba, eyoka yo ndenge okoloba. Tika ye azongisa, alobi ye wana ayaki aleki yango wana. Tosokoti mwa masanga mbila moke mpo bayeba ke mokonzi azoya, boyambe malamu yango mpe azoleka, bolembisa mwa moke. Amen. Oyo tozoma navandaka embandaka iponongo nga namoni fo tosala quartier ya sika. Bokolongwa koto bino tout parce que eza danger. Bozala pe conscient nango. Eza koluka toolukela bino mabe to contraire tooluka koprotéger bino. Mais c'est vrai, tokoki pe kobimisa bino na mbala kaka boye te. C'est pas possible. Bokovanda wapi toa nanu na saison de pluie donc il faut tosala to tonga ba quartier rapide ata ya ba préfabriqué banini ba famille ekende nanu kuna po to sauver bino parce que boye ça ne va pas. Moyen ya kozala tranquille eza te soki mbula soki kaka ebandi obeta makanisi nyonso eza kaka epa tokomi kokanisa kaka me lobi bakopesa biso sango nini. Tala nga nakendeki misala ya mboka libanda na j'ai dû tout couper mpo na kozonga mpo na koya ko console bino na banini. Donc biloko ya boye fo koevite yango, tokosala tout de sorte que tobanda koevite bacatastrophe, c'est ya moyen d'éviter. Voilà, okende. Toke kasi. Bana mai tomemaka bana ya mike oyo bakatisi prince tina na ngambo bazokutila biso bana ya mituka Regideso yango oyo siyo yango esi eleki awa me balinga kopesa biso mai papa. Papa atikeli yo 10 000 francs, banda kosomba mai, banda komemisa moto ya mai, okolambela bana nini papa? Salela biso mpenza makasi papa na biso. Tala ngai yo nalati yo mokonzi na ngai papa de Fatshi Béton na biso, toleli yo mokonzi ya mboka na biso. Tala biso papa, kotika biso boye te. Mai ezali. Forage mpo na urgence bozwaka deja na Azofunda. Oza na kombo ya directeur yango? Naza na kombo na ye te mpo nayebi ye te, mais azali mai eyaka nango ewuti na se kuna eye ti awa, mai ebimaka te. Bazoboya kopesa biso mai même ya sans fil awa mai ezalaka te. Biso nyonso tokoma kovivre na mabulu. Bakomi koprivilégie forage esala mpo bazwa mbongo, biso tokenda kosomba mai na baforage, ezalaka te. Ok, très bien. Mais sikoyo bango balobi wapi papa wana? Bango balobi ke soki batieli bino batuyau oyo ekomisaka mai ti na bandako ekoprovoke baérosion. Olobi nini na mokonzi? Soki batielaka biso yango, tokoyeba ndenge nini ya koprotege bamai na biso. Me batiela biso te. Mais bino bolingi nini sikoyo? Baza na besoin batiela biso mai, bakabolela biso mai eya na bandako, eya na bandako na biso. Na ndenge ya barobinet. Ndenge tofutaka courant, ndenge tokofuta mai. Batiela bino nini te? Neti awa batia borne fontaine awa te, neti par exemple? Wana te, wana eza kaka atekela biso mai. Papa nzala pe Bapolisi oyo baza mosala na bango kolongola bato. Avançons. Avançons, avançons. Avançons, avançons. Et finalement, ça n'a pas marché. Ça n'a pas marché. C'est eux qui vont Jean. On va mettre en place jusqu'au midi et à partir de 13h, on ferme. Ici, et puis ceux d'en bas, vraiment. Donc là, au moins, parce que beaucoup de véhicules avaient de vivre. Oui. Mais vous, vous faites. Jusque Non, mais vous, vous vous accordez des terrains. Qui accorde des terrains? Vous allez être que personne n'a de Mais ils sont en train de faire fini ça. Il faut qu'on arrête ça. C'est terminé. On doit refaire. Pour que l'eau qui démarre, là-dessous. Donc quand il y aura des eaux, elles vont stagner. Et puis une fois que ça se remplit, ça se déverse de l'autre côté avec C'est ça qui est déversé. Oui, mais est-ce que ça ne va pas aggraver le fait? Enfin, c'est plus ici les derniers. Ah, c'est le riverain qui a été. Mais c'est toujours c'est l'urbanisme. C'est eux qui donnent. C'est devenu juste un acte générateur. Vous donnez, on vous donne. Il n'y a pas de préalable. Et parfois, c'est des gens qui se font des trucs qui sont très riches. Plusieurs décennies qui sont la misère des gens comme ça. C'est cette destruction, essence. Vraiment un nettoyage. Deux ou trois personnes qui sont là-bas de ça, mais c'est pas comme quelqu'un d'arrêter de 3 000 dollars. C'est une négligence. Deux personnes sont parties. C'est très puissant. Sur cette route, même ils font ici, même dès qu'ils font Mais moi, je me rappelle, moi, dans mon enfance, il n'y avait pas d'argent. Quand on passait ici, c'était la brousse, il n'y avait rien. La première chose qu'il faut faire, c'est dégager la pluie de la route. Si de part et d'autre, on pourrait avoir ne serait que 15 mètres. Première chose, c'est des trucs qui vont vite, quand même, on peut en avoir. Il y a des meilleurs logements que là où ils sont ici, des trucs précaires. Et quand on dit on les déplace. Ah ouais, toi. Là, nous passons de la paix. Confondeur. Mumbukira kwetu. Kuishidayo kukuishida munene kwaka. Ah. Abwelele. Abwelele mwabe utujewo. Mais kadi kadi bambanyi bwalunu basombela mwabe okanui autorisation ya nsongo balokunuteka mwabe bwanu bakanzebu ni bakampangu kakuyi nani autorisation wa kukusomba to kanwene takusomba mwabe oto bikengela numwangala chanana matukonsu nimikala nuketa nju ya nukwe. Bikengela kunumbusha anu muaba eu ne katuena tunuipata to. Tudi tuanji kuibaka tutie tupiatupia, tulua kumona mpindieu mushindu wa kunumbusha nenu bonso buenu, kunuteka muaba wa tshianana ne banubutula mvula ne inubutula bonso. Mpindieu mianji kubanga muaba eu ne ninda kubanga niya petit à petit nifika too ne ku mfundu kuudi kuaku.